Hey, bonsoir. Nabi eh, Nzambe alola oyo nga na omona oyo kindoki. Myriam Mawete. Nabi eh, oh, yo kutu otindi kuna oh, Myriam kala te azopublie na nani na nana nga kuna nakanisi so mpe nini yango ozopublie nde eh, ba audio eh, yaya audio eza nini eh? Oh, nga kuna nakanisi eloko ya sika ozobombarde so mpe nini yango wana obombarde no te ba audio eh, combien de personnes nde babimisa ba audio yaya eh, wana eloko te audio osali wana. Gaz aza vrai jo, Gaz asimba likonda eh. Gaz aza jeune mwa alati silimba force kute silimba moko beko na nzoto eh. Moto adégage beauté bongo eh, boso alinga nini na Karine ya yoni Karine abali no te fo ameka meka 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 tala ti eh, yo bayebi so mwasi ya mongala azalaki ndumba, mwasi ya mongala azalaki ndumba te yaya, asepelisa nde nzoto eh. Baganga na bamicro fo ayeba bango ti ayeba force na bango nde ezalaka si eh. Ta Miriam esopi yo nde olinga olinga Gaz eh. Te loko ya Miriam nyama mokuse moro nyama eh. Tala Nzambe alola mposa oseka mposa osuba yo ebembe no nyama eza mbala liboso mpe omoni yo continue no kaka ba audio ozobimisa wana ozobimisa na yo bimisa na yo ata 1000 ata combien bimisa ya grave eza te ya sika eza te e Karine asambwa na ye kala eloko nini ya sika eza wana mawa 21 heures tout fino tout fino tout fino fois 10 000 nyama te eloko Karine azwi apesi kombo eh, oyokaka no soni te omoni nga so ezalaki nake no oyo eza nga na ngai nakanga monoko na ngai nalobi eloko te yo Karine apesi yo kombo Miriam Mokonzi olati yango mpe na nzoto ti lelo oyo bamongo balobaka obakami na yango olingaka kolongola te eh, tata Miriam Nzambe na ngai na mobali yango akende kolinga Miriam atala ete mwasi aza mokuse bongo eh? Wata na sens te 21 heure heure nyonso tu pui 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 obima deya mopepe ndenge oza na oza epave wana eloko te mitsopo nyonso tu ekenda na eloko te na libumu zoba nyama odiembela na nsima sikisa Karine esimbi te eh, ta Miriam olie bambongo ya Karine, olie bambongo ya bana membre lelo ozofungwa monoko no wana lokola libula wesa mabele oyo bauti otimola sikoyo no kutu bato babongisi yango te ozoloba mpe na bino bana membre yo bana membre baninga no yo kokani na mwana membre moko e ta Miriam yo omoni yo keba yo keba yo kasi so misi ba audio wana nde succès ye to nini nango eloko te oza eloko te yo Miriam yo tufi no nyama otya mpe koma mama Karine, mama Karine na moningano yo kokana ata na linzaka ya ye Karine yo eh, omoni nyonso oyo tozala la baronne mpo ena omemela ye biso eloko moso omemeli biso eloko te me toyebi ye kutu te me aza na nsima ndako mwa eloko ya Miriam epave oyo nyama aloba mpe bana nga bani eboba ya biso Karine abota ata kisita ana mposa abota te parce que eza normal abali te ana droit abota te ye mwa alingi asepe ya mema ya vie na ye bongo soki abali atia alliance abota oh, yo oboti oboti nini eh, ta Miriam ngai na aboti kobota assurance ya libala bayebisi yo na biso ye kobota ya assurance ya vie to eza nini tufino nyama moni yo Miriam zelo omona yo na omoni tomoni oyo oluka Karine olobela oyo te Karine akoloba eloko to répondre oyo te osamba omona nyama mwa mwasi abima mopepe nyama tufi lesbienne kolo misapi i nyama okano mpe soni te Karine tatindenga ba audio wana yo Karine atinda yo mwa mokie bimisa no ba audio bimisa basenti banani babimisa eh, ata bolobi ata bofingi biso tolenge ka bongo yo nyama ta Miriam okufela Gaz ti yo toloba kasi toyebi te okufela Gaz yo Miriam yo tomboka kutu nde Gaz o Gaz nanani nanana na Karine eh. Aza mwasi aza na droit kolinga 50 to 10 000 ayeba tala nani abongi na to nani abongi ye te. Eh, likambo ya mwasi oyo mokolo mwa moke ezalaka nango te. Yo omona Macron na Brigitte te nyama. Eh, Gaz mutane vrai djo bonga kuna nza nanga so Gaz aleki na otiki te. Eh, bongo kaka Carine Star bongo. Te loko ya Myriam nyama. Tufi no nyama yo omona. Carine ata alingani na Gaz ata alingani na Innocent obimisa bimisa Innocent Gaz na tout bimisa obimisa na ya Dondi tosi toyoka Sainty tosi toyoka obimisa sune bimisa na yo bato tout ozotanga na bimisa bango bimisa mama ya sika eza te esala un mois te na internet puis ekei mais yo oza wana un mois ofingama un mois ofingama 2 ans yo olapa yo zela na omoni biloko ya sika to omona oyo eza ba première soin zela omona tufi sola lipeka nyama katakata baobao kata masasa mbati nyama e ta Miriam Karina mwasi mwana mongala asalaka kindumba te so oyokaka kuta eza na biso lelo mwana mongala asepesaka nde nzoto tuna bamangala nyonso to baoyebi so oloba mpe yo oza soki mongala ngai naza na bo Karine moto abengaki yo yo nde moto oyaki na sentiment na omoni banda ovanda na mokili oyebana te bapesa yo chance ya koyebana te ale oye obondeli Karine Karine abimisi yo ah la baronne félicitation na eloko wana ko obomba mpenza obombela biso na bako félicitation te motema mpasi nde obombela biso ke eloko ya Miriam ane ndeko no te aza nini n'importe quoi mpo yo Miriam yo oza n'importe quoi mpo na ngai na babengi oza n'importe quoi oza soki eloko moko bobimi ata ligorodo eza na valeur nyama te longi yo zela omona naosalela no yo après nakoteli imbécile ya Grâce Tembo ye Grâce Tembo ye aza ne aloba mpe fo Karine ake esenge pardon ye eloko Karine alakisi nzela atambwisi yo Grâce ta lelo naa na Grâce Tembo te lelo naza na yo Miriam zela bomona moko na moko ntina lifobo bibembe na bino banyama bino bozela tokokutana na bino moko moko bomona bozela bomona ti bafasi bomona te me bolekaka na nzela bolikofi oza nango nyama kefunda so wapi omona tufi na yo zela nga na ozela eloko omoni yo naozela kobwaka su deuxième nyama ndumba salite nyama mwasi ya libala na kati ya bahotel baokanga ye ndumba molaso molaso sere sere molaso akima libala Miriam akima libala yango molaso sere sere nyama Miriam ndumba e Miriam ndumba obanda oyoka no nde motema mpasi nde Karine omona Karine bajo nyonso to nsima Karine baolanda Karine e ana eloko Innocent alobi Karine aza na eloko eloko ana eloko yo nde oza nango te nyama e yo moto adégage bassin yo abambo bassin eta Miriam mokolo apamba nyama e wana lingwelo oza mosisa na likolo tika mwana moke yoka soni ko Miriam e yoka soni Miriam e oteya bana noni baloba ni mama na biso alata komba mokonzi mama na biso aluka succès eh, ta Miriam Nzambe alula ye Nzambe basi lokwa ba Miriam mpena nga omoni nga nde na boye ata mpena o lesbienne bo mwasi yo Miriam na olingo te oyoki na olingo kutu te oya kutu mai mai nyama salite katakata baoba yo moto osumba mikinza heure nyonso mobali no ayoka omoni yo ya kokoda yakei etikali oyo Miriam mobali wana tokolongola omona zelo omona ya koko akei ti ya koko ayokana susu ayaki mbangu mbangu ayokani susu ye soki kapashi ayokani susu totala ti yo okolapa okosuba mpenza ndenge oza wana omoni mikinza wana osumba yango bien zelo omona tufi zela yo nano ozwi ya yo te omoni oyo eza ba première so babiloko mwa mike mike kaka boye esokolo mitsopo wana bien otango bombe ya oningiso mpena gugugugugugu nakanisi te olela mpena ovandi na bo Karine limbisanga na yeba eloko etinda ya nga te zela.